Christian kiwewe, General Christian Ozaya Biso. Papa, yo vanda kana Delvo na la lukuna. Koma pembeni na yo ndako oyo ezaki ya Mobutu. Ndako ezaki ya bakengo wa dondo. Balobi ba criminel bazo lala kuna na kati ya ndako. Yo zo mona bango ndenge nini? Tala Christian, ko pesa nga kanda tena na bandi ko tanga yote. Balobi comment présidence de la République Baba nda kwa baji pa présidence ya lever bato. Muko antombolo mo amai azama boko pembe. Mais to comprendre que bato bazo lever bato za ba Caleb Mutombo. Ouais, tie ba kete zo lever bato. Caleb musala no esili a lever bato, mais yo peto kwa lever yo kala mingi te. Toko tia yo na zo. Toko okobeta 2 semaines zo le fufute. Nzala nzala zo mela mai. Oko lapa. Ndo banda ko sala bato zo liate Caleb. Annoncer église. Ba église nyonso le 15 bozo zongela. Mais soki toyoki kaka ta page. Toko ya boye kashi ne. Soki boza 1000 na kati toko kanga bino andezo. Si boyoki communiquer. Soki toyoki kaka ta page bambunda ya makasi boko kanga mandezo. Fimbo ko beta mandezo. Ezanga mutu na lobite ezaka songo. Asal déclaration lobby. Bo sambela. 1 mètre. Omoni bana classe. Bo kende na ngwango. Bo kokuta mwana classe nyonso 1 mètre na ngwango. Et puis osokoli maboko. Église to kokuta cantine libanda te to kangi bino. Lumelumbe. Mwete. Lumelumbe. Oye koya. Et puis erbotondi boza deja na mukanda na bino eza kaka liboso ya chair. Pourquoi son gosson a le quitté? Mokandana biso yango? Ah, eza la kali kolo a chier. Bon le bate ke o, jil. Nana yoki yango, nazo pesa bino avertissement. Mokandana bino, li kolo a chier. Epo mboate, zala nango mayele, pourquoi son gosson faso ko beta bino film? Nazo yoka ngonde bazo lele. Merci beaucoup. Ah, azana kanda le koto zoro bake alongo. Quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil apparaîtra. Mon amame, mon amama, mambo maso, mon amame, mon amama, mambo maso. Ok, mes chers amis, mambo m'a changé, mambo m'a bouleversé. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Moko Antombolo, moi maï. L'obé a visité Baïkolo Nyonso à Kishasa. Tomona nanya boyi kotangisa nanya kotangisa me tondimaki lobi na atenda la gombe bana batangaki ezese sengote yes. Tokendaki na terminus na ekole mukengeli bana batangaki kitoko tokena campus. Merci beaucoup mu kwa ntombolo a lancer na entrée académique. Il a été ovationné par les étudiants. Les étudiants ont déclaré que les élections seront lieu en 2030. Et c'est un côté. Ce que c'est un côté, c'est un peu comme ça. Dans le monde, ils ont bisoté. Les étudiants ont dit élections en 2030. Pour Nanine, vu l'ordonnance 00288/20, pandémie. Existe. Nous allons appliquer l'article 70 alinéa 2. Article 70 alinéa 2 et le binini. Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation de nouveaux présidents élus. Et c'est un côté. Si c'est même Baluka 9. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit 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 que Changu avez dit que Matete avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Soko boyango, Simba kabla kurosa nini, okufwa. Soko boyango. Somba j'avais les 100 francs. Omela oku. Soko boyi. Oboyi kokufu. Katisa Brazzaville benga sasungwe supre. President.
Merci beaucoup. Lobby na yoki, Maya Pembe. Ba frappe Maya Pembe. Maya Pembe wana, ba komisi yango, e komi ya sifa mwana kabila. Kenda kwa sokola yomo kuna Maya Pembe. Biso ba kongole tokole lususute. Poto eba yike Maya Pembe, eza ba kongole. Oke kuna osokoli, osokoli, obimina sheri na yo. Bosokoli nakati. Lelo Maya Pembe, bachango ya komi ya sifa. Soko koti kuna, bachenga ando. Wali ya jile, nako ya te. Bangando mochina Maya Pembe, toko ya te. Ti, ba kusisa bangando nyoso. Maya Pembe wana, eza ya nani? Ya sifa. Toko ya lisusu te. Me, ba frape bachaki ba militaire bele na Maya Pembe. Lobby journal, lobby, ba frape for. Tule, mura zalagi na Maya Pembe, toka ngi bango, to rekipere na ba arm. Eze sengote? Muto a frappé en gros général major Freddy, le chargé des opérations. Et je suis ngoté. Tous ont mettre en garde na maman moko ye avanda kana pont. Pont ya bralima. Mama wana, mama, tela ba tampon. Yo mama yo, ozo vanda na se ya pont ya bralima, okabola ka bato ba machette. Po bakata kabiso, tela ba tampon. Mama tibelezi, mama tala tampon, o baby zelongi. Tala, toko tinda ba kombata verti plus one. Ah, o baby sa sima. Toko tinda ba kokanga yo en désordre. Ah, tolo biboye. Le général Christian Kiwewe, général Christian, ozaya biso. Papa, yo vanda kana delvo, na la lukuna. Koma pembeni na yo, ndako oyo, ezaki ya Mobutu. Ndako ezaki ya batengo wa dondo. Balobi ba kriminele, bazo lala kuna na kati ya ndako. Yo zomu na bangonde ngeni. Tala Christian, kopesa nga kandate, nana bandiko tanga yote. Oza ya biso. Kendo sala, kuvre fe. Christian, kiwewe. Ndako moko eza pembeni na yo, ba kriminele bazo lala. Me, yo moko eza suki na bakombien de mura. Comment vous avez fait ça? Na lobele yango lelo. Mais mutu azana problème eza yo te. Eza oya enseignement. Kombo na enani. Ya renseignement. Conseil spécial en matière ya sécurité. Be ya François. Musala yo sila. Muko antombolo moa mai. Longola be ya François. Po azo mona ba criminel azo sale lo côté. Sokingana lo bakateke ba longola ba JR liboso olingo yebate lelo ba motar ba komba la police eze sengote tomona kero zokota ba police liboso grrr, na esengo ozokota na campus ba etudia campus ba sepele ya kosakana te ezake sengo ba moni ndengo wana balobi muko antombolo yoko sala 30 ans election 2030 ba bandiko finga nani ministre oyo Thomas Luaka balobi tolingo mona te muyibi yo Thomas Luaka yo omona campus ba fingi muyibi maloka pe ba finga kio kendo sili zanzela oya nzolana oyo lya mbongo Thomas Luaka o detourner te oza yibi botika ba kombo na be ba verbe detourner verbe voler au temps présent Thomas a volé Luaka kendo bongisa Kendo bongisa nzolana ebandina semukasa ematiti ipen osukisi na nzela oyibi mbongo Thomas Luaka je connais le Congo mais va connaître le Malweka non ya yo Congo tala kende na Malweka avana banda na yo OK tolobi le général Christian Kiwewe peuple congolais demande comment vous êtes Vous êtes là na kati ya Delvo. Mais quand okapi ba criminel baza kuna. Na ndako wa Mobutu na ndako wa Kengo, kendo vérifier. Mais soki biso moko to vérifier, yo ndo kozala na problème. Yo zoka nzake yo zala ba mure biso to na shikata. Tala nde baza propre. Tala nde bazo simbela munduki. Kulapa. Nous demandons au chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko antombolo mo wa mai. Na kanchach tozana deux équipes. Équipe moko eza mécontent au kanchach, équipe B.
Équipe B, tout na bango, baza me content pour nani, pour nanini. Équipe A et voyageur. Équipe B, baza me content. Alors il faut équipe O, général Zorro. Tout désarmé na général on a Zorro. Yoga combo Zorro. Zorro Babel. Mir de Babel. Yo panga, musala na si. Oza prophète na de l'école, pasteur panga. Pasteur Yandoki. Boutou a commis criminel. Général Panga, Moussala n'a pas aussi là. N'a pas eu au commun angate. Général Pierre, Moussala n'a aussi aux autres de Kotika en États-Unis. Et pas Trump. Na quartier 3, na quartier 13, Balobikuna Lovelas. Et pas à Bato et à Karine, Yambata. Bazo benanga butu mo bimbazo la la telo valias bazo iba e bembe nangambu ba ibi e bembe abatu ba enango koto ombo kandenge nini vous êtes plus que les lieux batu bazo le bembe na bango bino boke bo ibi e bembe pokati sina ngambu na quartier 13 ba ibi e bembe na quartier 13 ba ke nango na quartier 14 est-ce que ça nini e bembe ya mutu ngana lobi kakande na lobi wana na ka, so quartier 12 bayibi ebembe na ngambu ya prince bayena ngambu kotoyo bayena ebembe siko kasongo za wapi basta kana ke ebembe te muwe ya sakufi batu bake ba botoli ebembe na quartier 13 bake na ngona quartier 18 est-ce que ça normal kasongo siko za wapi kasongo oyebi teke za ile mashadari siko shadar tozo kangaye pona crime ya kananga ya crime ya kama sapo ya 6000 hommes crime oyo asala ya désespoir crime oyo tumba ba combattant ya UDPS siko yo kasongo kosuka wapi building na yo yango na municipal na kwe yo zoka nseketo yebite na municipal yo général, ozo somba ba building ya ndenge ya minene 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 mbongo zu wapi général kasong musala na yosile maya pembe bande konanga peuple congolais peuple nazo yebisa bino bokende kosukolesa maya pembe teza mai oyo ekomi ya mwana ya kabila sifa maya pembe kokende su kuna te bache bangando ngando azolia mutu moko 365 ali mususu siko soko keko sola kuna ngando kokanga yo na likolo bonya ta kuna te kabila a récupéré 700 compagnies 700 compagnies yango moni mboke zo bonga te 700 compagnies na mamboko ya kanambe politi mwana Marceline na tonto mutual c'est grave merci beaucoup na ba général oba kenda ki lobby et pas Kalev Kalev mutombo ba botole ba jeep tout Balongoli, ba plaque ya présidence. Po balobi, comment présidence de la République? Baba ndako, ba jipa présidence ya leve batu. Muko antombolo mo amai, aza maboko pembe. Mais to comprendre que, batu bazo leve batu, za ba Kaleb, mutombo. Oye, tche ba keche zo leve batu. Kaleb, musala noe sili, a leve batu, me yo pe to kwa leve yo kala mingi te. Toko tche yo na zo. On remette deux semaines aux olives pour foutre. Nzala aux olives, mais la maille. On lapa. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Kalev. L'obi na sepeli, balongoli, ba jeep nyonzo. Balongo, abandi kolela. Boti ke langata 15 policiers. Oko zota 15 policiers te. Yango to annonce boy. Peuple congolais en général. Ba président nyonzo parlement debout. Ba parlementaire nyonzo ki sasa mobimba. Aki matana mbushimai. Place nyonso boko mona Kalev kanga ye chaye na mapeka yakana nalimete récompense na yoza ezali nazo senga bino ba combattant averti atana bistro atana supermarché moni Kalev chaye na mapeka petiti kanga na kotika yote jila lobaki to chaye na mapeka to yana na limete akozo commission na récompense ezali Kalev pleura. Que le chef de l'État laisse moi-même 15 policiers. On a ravi 15 jeeps.
et tous les commandos merci à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo Mohamai d'avoir compris que les motards soient des policiers na Kivu na Boma na Bukavu peuple congolais ba bengingai ba lobby chef de l'état a s'impliquer merci beaucoup tozui ba ba shikata tozui far d'essai si boyoki far d'essai komi 7e lobby ba proclamer 7e na Afrique ze sengote far d'essai lokwa maka ya makasi yango tozo senga na ba far d'essai boza la mayele awa bozo banda kufuta bino ba $500 bobo to la basi na bisote Bolo ka ba chéri musu baze belé. Bobo to la ba chéri o ya ba touté. Bobino bo salaka o monier muza ya kiao. Avanda na centre supérieur militaire. Baka to ko ba boto le biso ba chéri ba komi kolala libanda na centre supérieur militaire. Awa pe ba bandiko futa bino mbongo. Toboyi botambula na ba radio na mitu mwasi amemi batterie. Soko bo monika ka mwasi amemi batterie na mutu. Oh ya memi radio yeba ke sengwe ba bafuti bango merci beaucoup bande konangai la police ba ebele ba baza déjà na Chine na formation eza sengote awa peto lancer bazo toko former 180 000 policiers soki otanga ki classe te soko za na diplôme kende na la police kozelanga te ke ngana na tinda yo na DGI de Bokin de nana la police, Bamusuba ken la chicat, Totika la paye belle token atana DGI. Moutra moutusa sa na place ou yo a sel lagimusal. Bozo luka bisonyon soken de na bureau. Sikoyo, banen bakozala ba chicat. Banen bakozala ba policier. Toboy ba policier ou bazo kanga boye, bache mikate a moto e bandiko siki sa ete. Toboy ba policier ou bazo kiman an zungu ya biloko. Akangi nzungu wa biloko wa zoki manango, zoki nilango wapi, biloko wa moto. Ok, mes chers amis, le ministre de l'Intérieur, Gilbert Kankonde, bravo. Gilbert Kankonde, mikulo zo sepele foto, komi ba kamarade. Bravo, Gilbert Kankonde. Po, o posede na retre ya ba arme. Asengi partout. Moutu nyo so waza na arme, yaka, toko peso $100. Kende nango e pa Gilbert Kanko Kankonde ministre de l'Intérieur mais soko batami obombi arme na na katanda oko regreté to annoncé église ba église nyonso le 15 bozo zongela mais soki toyoki kaka tapage toko ya boye kashine soki boza 1000 na kati toko kanga bino andezo andezo si boyoki communiquer Soki toyoki ka ba tapage bambunda ya makasi boko kanga mandezo desordre Fimbo ko beta mandezo desordre ezanga mutu na lobite ezaka songo Asel de classe lobby bo sambela 1 mètre Omoni bana classe bo kende na ngwango boko kuta mwana classe nyonso 1 mètre na ngwango et puis osokoli maboko Église otoko kuta kantini libanda te tokangi bino Lumelumbe. Mwete. Lumelumbe. Oye koya. Yeah. Église auto kokuta kantini libanda te bato sokoli maboko te ba lancer tala. Kashine na munoko. Er to komona kaka église kashine za na munoko te. Kaka ndebo zo yemba wana fimbu. Esengo kokoma ma. Bande mona ngato zo senga bino ezanga ite ngai na zakaka na zo répéter. Boza la kashine, 1 mètre, ata boza 1000, ça va. Ata soko boye, touloule, touloula bukola bwebe. Ata oye mbindenge nini, omatili kolo, merci beaucoup, nzamba kokita. Mais soko zana kashine te, fimbo okozua. Pastera kokima bino, mandomba. Nazo ebisa bino, pastera kimi, siko bino bandimi, bakangi porti. Okozua musekwa. Oko lapa, merci beaucoup. Wana za information. Et puis, Herbotondi, boza deja na mukanda na bino eza kaka liboso ya cher. Poka songo songo lekete, mukanda na biso yango. Ah, eza kaka likolo ya cher. Bolo bateke o, jil. Ngana yoki yango, nazo pesa bino avertissement. Mukanda na bino likolo ya cher. Epu mbote. Zala nango mayele, poka songo faso ko beta bino fimbo. Nazo yoka ngonde bazolela.
Merci beaucoup. Azana Kanda, le roi de Zoro Bagé, allons. À la présidence de la République, on a remplacé le conseil au collège politique du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Moukouantombolo, Mouamai. Kombouane Kei. Tina États-Unis, Moukouantombolo. Tina Californie, Moukouantombolo. Et c'est Sengote. Et c'est moi. Si bison de Tobi, mis en moi sans formule TV, Moukouantombolo, Mouamai, Wakani, Wakaninda. Maman, comme maman, ambulance. Po, Okokende, Oliengando, Bache Mouamba. Ba fini pancréa. Oye, je suis carte de la santé. Toko pesa yo. Oh, poulou poulou et bimayote. Merci beaucoup. Justice. Une plainte contre le ministre des Droits humains, André Litte, pour le détournement de 54 millions. Binopé, ba détournement 54 millions. 60 millions. Détournement. Moutou. Moutou nga na moni a détourné mbongo mouke. Kaka gouverneur y a bandundu. Aïbi, desasaka sima. Talabato bandou. Nabatol. Talabato bandou, ndunde konangai. Maire de la ville. Topo na kabilo ba minene. Caméra détourné 57 millions. Mazarozo détourné 60 millions. Eh, awa, ministre de justice a détourné 54 millions. Mais, yo kasiko, maire de la ville, a détourné desasaka sima. Ah! Osan anda kuté. Yo kambongo yo zo détourné yo kisamba tu kana soni biso ba tobando ndito zo ka soni. O détourné mbongo muké. 250,000 dollars. Hein? 2000 dollars. Tala mndo zo yo kisabiso soni. Détourné mu chintu mbongo ayebelé. Siko yo zo desa. Po soki bakangi o yebi ke na kufina ngana detourner be yango moni papa wakajingijinga lobi na kufila ka kuna membongo na ngana zana na detourner be papa vanda na yo eri bakolemba bakobimizo na prison membongo na yo na po merci papa kamere vanda na yo beta na yo venta na yo membongo na yo zana po ok mais mbongo na ngaka ribira. Bon, pesa nga yebisa mama ati nga mbongo nga carburant ona pesa na Saint Michel 3000 et comme déjà 3000 dollars bon me langai place mama mida sepi wapi ke ba yebisinga ke nalobaka mingi me mama mida linga nga mingi azaka ka ernas shil na nalobite ba yebisinga lobi mama mingi mama mida vanda nayo azo yebisa batu shil lelo alobite tede azapa na tiki nga ko seka na te. Ya mwana zoe bisa, yo soraya yo. Kamera za tatana yo. Okende kwa sawe nina march. Yo wana zona march ya kamere. Eri pesha koloba. Vi l'ordonnance 003. Bar 5. Soraya les oiseaux de même plumage avec kamere. Bako kanga yo. Salvatore de la patria. L'homme qui a mis l'eau dans coco. L'homme qui a sucré la banane. Eri angoyo. O tiki mwana zoke ndepa kamere. Eri bako kangayo bandiko benga nga na butu. Toko repondri yote. Na mwani soraya na marsh. Eri bako tuna ye ozaki na marsh. Te na yobi wango te. Oko wanga na mengamoko na mwani yo na kangaki yo foto. Na marsh ya kamere. Kamera zata tena yo. Asala marsh po wengete lima. Ah, yo wano bandiko sala marsh wengete ete lima. Wenge ya bavole ya bavoleri. Awa tolobi boy. Matata ponyo. Problème ya bukangalozo za problème ya kotinda ba mercenaire na télévision te. Yo moko. Oyiba kimbongo ya bukangalozo. Oyibi mbongo ya ba terrain. Lelo terrain ya bandali yango ekomi terrain ya ba ujana. Bazo beta bali na minuit. Chaque 1000 francs, moi sina mobali na terrain ya bandalungu. Vepe msibe kango te za wapi? Pembeni ya kaso. Kato mamona kabangote. Erba zokota mwazina mubali na 1h di matin. Kaso ngazo mwona bangote. Kaso ngo pembeni na yo. Imeble na yo za pembeni ya terrain municipal. Ozo mwona batuwana te. Siko yoko yako lakisa bizo libumu tala. Oko lapa musale sili. Frank Chamala. Yo vandina Jamaiki.
Mais, aux vice-ministre, ex-vice-ministre, il y a plein. Il est temps aux autres défendre Matata Ponyo. Mais sachez bien, PGR, papa Banebele PGR. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mouko Antombolo Mouamai. Pesa PGR, Jipe ya Kitoko. Pesa ye Alia Fufu ya Bele. Na sepele ba pesa ki deja binu. Membongo na binu ezala régulièrement. Na zo sengi la PGR. PGR aza nangambo ya le peuple da. Yango PGR, zo dossier oyu. Dossier Bukangalonzo. Le dossier de M. Franco Tshamala. Pont, Alia Kimbongo ya pont. Oye rezo relié Jamaïque na Bandal. Yo zo lebela Matata Ponyo. Yo kasiko ya yo dossier. PGR, bozo asiko yo. Frank Tshamala aiba mbongo ya pont relié entre Jamaïque na Bandal. Passant par Madimba, avenue Madimba. Botu na ye. Siko mbongo ya pont wana ekenda wa. Bokanga ye, kasi bobo mayete, bosambisa ye. Alexis Tambo Mwamba, okimi ndenge nini, o se retrouve ndenge nini na Bruxelles. Kende libe? Libe la. Mena na poto, balobi boy, na Bruxelles. Oke Kongole, oya ko bima lisusu na Congo, akende na Belgique na tan oyu. Ba annonce yango. Siko yo Tambo Mwamba, okomi wana ndenge nini? Sans signaler le chef de l'État. Janine Mabunda, obimi ndenge nini toyoki aux États-Unis, opesi 37 millions de dollars na balobing. Mais balobing, Fati Beton, Fati Bigrouge, Kembo na yawe. Alléluia. Amen. Nous demandons au chef de l'État de voir la situation de l'avion. Avion oya yo. Telle situation oyo. Nan tilelo. Ezaki boîte noire, boîte noire, boîte noire, boîte noire. Ti makambone sili. Boye bisa biso clair. Maréchal, chauffeur, aza wapi, akenda wapi. Ba fongola siko dossier wana. Po ngai na yebike, eza dossier Tambo Mwamba. Beta ki avion na biso na kameri. Dossier wana fungwama. Maréchal, moi sa tika la veuve. Il faut to yeba dossier wana. Peuple congolais asengi. Merci beaucoup. Na... Apôtre Kaninda na États-Unis. Apôtre Kaninda na États-Unis azalaka toujours branché. Assemble la kapo na mboka chaque jour. Église na ezana Selembao na kati ya Bandalungu na Selembao na sima aseka. Apôtre Kaninda, le grand prophète, mawanzambe kitela yo. OK, mes chers amis. Pona sugisa parce que batu bazé belé na wiki ko monopoliser parole té. Awa sikoyo, nazo benga batu, toye mba nzembo moko kitoko, nzembo kitoko makasi, o batu bazo sepela nango. Ha? Awa tolobibo oye, na pesi mbote nangai, na komanda Bula Bula, Roger Luma, le komando Roger, mawanzambe kitelabino. Mama, mama Paulino, Ochumba, merci beaucoup. Sans oublier, Mama Brigitte Mwanza Kabeya, coordonnatrice oya biso moko ya Faso. Fati solution, Fati ndemaka. Mama délégation Zoya. Tous à la debout, mobilisés, déterminés, tous Brigitte Mwanza Kabeya. Délégation Zokita le 16. Et c'est Sengote. Toko yamba bango inde inde bandale. A pas de caméléon. Toko tsale toko tambu sabango kishasa mobimba. Toko kende ti na Mbanza Kilemba, na Chela, na Mwanda, na Matum nani. Toko kende na Katuba 1, Katuba 2, Machipisha, epa ya Patrick Mukadi. Toko kende epa ya toko lala epa ya Papa Jean-Jacques na Lubumbashi. Toko lala epa Jean-Jacques Kasongo na Lubumbashi. Soki to lala kuna te, toko lala epa ya... Ya mutoto katanga mutoto mikuba kiungo wa kumwanza toko kende ta papa kiu kiungo wa kumwanza toko lala na ndaku na ye toko sala mobilizo kito baba koyamba biso toko kende biso nyonso po baba akola kisa biso na jardin toko kota na jardin tomona babotu ya kabila
bazobenga ba brodo. Abom Kabila abomba ba botu na ye et pa papa nani na société na ye 18 ans yango bon souvenir. Toko kende na misère papa kingwa kumwanza Alex biso ba botini ya Kabila. Oye kota ka siraj kiwi. Mobimba toko kanga ngoba photo ekozele sengo ya turo. Merci beaucoup. Marie Claire Sango, Edith Lukanga, Maman Chilombo 520 giga, état des droits, nakati États-Unis, nakati à Château Rouge, et Ninganaka. Hein, Maman Chilombo, Maman 520 giga, Kabunda Kabund, Libende, Yamoto. Hein, Maman Chilombo Marie, merci. Maman Oyo, assemblée de son mixeur. Maman Oyo, assemblée de son caméra. Maman Oyo, azoti na mbongo, nazo biro. Alobi somba ba, papa, nalingi kichu oyo, ozo lala zate, nalingi kichu oyo, ozo baluka. Nakobanda kubaluka boy. Eze sengote? Wana mama, chilemba ma, Marie. Merci beaucoup na Daniela Kamwanya, PDG wa Deni Mulamba, Feli Kabale, wana staff ya mama ambulance. Christian Boudintu, nakati ya Londres. Claude Tshisekedi, Makofi Mandomba, merci. Fabrice Nawandola, dollar et logo pamba. Achille de Lyon, Maman Nelly, na 6e rue. Honorable Oya Fati Beton. Tolobi, Trésor Kibenga na France. Keita Kalombo, Hiroshima. Yewa na Zoya, Keita Kalombo Mbui. Mouamai, Mukwantombolo. Merci beaucoup. Na Asiriko, barreau de Genève. Le grand mécano, moi, Sinaye, Edi Kitoko. Merci beaucoup, maman Véronique, na Bruxelles. Véronique. Bruno Mayamba, na Autriche. Bangonde Basimbi Bazi, à San Formant TV. Sans oublier le conseiller principal, au Baouti qu'on nommé. Conseiller principal, na Bisso, Baouti qu'on nommé, ya culture et art. Denis Kabamba, na Kati Afrique du Sud. Azo koma alobi na ko fete na San Formol TV na président Dieu merci a ko fete na président chinois na président Gili eze sengote. Merci beaucoup na mama Clédie Mwanza Chilombo, mama Anto Chala Chilombo, mama papa Denis Kabamba na papa Rudy Katombe, famille Mukwantombolo Mwamai na Jobur. Mawanzambe kitela bino metozaka na nzembu moko oyo tokoyemba oyo batu batindele biso na États-Unis balobi fo boyemba ya ya bo dépêcher ba koral na ngai fo dépêcher yo lela yo nzambe amoyo we yo lela yo nzambe amoyo we yo lela wayo nzambe amoyo we yo lela yo nzambe amoyo Sotoga Dini Biuma, toi Kabilomba, ou Zambia, moyo, oui. Yolela, yo, Zambia, moyo. Yolela, yo, Zambia, moyo, oui. Yolela, yo, Zambia, moyo. Mwetu Zambi, wabishima, Shadari, venani, moi, bah oui. Yolela, yo, Zambia, moyo. Tun Zambi wabishima Kabila kenani mwabawe Yolela yo Zambia moyo Tun Zambi wabishima Boshape kenani mwabawe Yolela yo Zambia moyo Tun Zambi wabishima Kalev kenani mwabawe Yolela yo Zambia moyo Na shatimba tukadini byoso to akalomba ku Zambia moyo we Yolela yo Zambia moyo Na shatimba tukadini byoso to akalomba ku Zambia moyo we Yolela yo Zambia moyo Zambi waye Zambi waye ngakoli moyo Zambi waye Zambi waye ngakoli moyo Latwe ndabane Zambi waye Latwe ndabane Chiumba iwanye Shada iwanye Atwata wanye Ngakoli moyo Fachi wanye Kongo wanye Ngakoli moyo Wakwenda nenda Zambi waye Ngakoli moyo Zambi waye Fachi wetwe Ngakoli moyo Fachi wetwe
Bachi wetu enga kolimo Tatu enda bane Zambi wanye enga kolimo Shada iwanye Chilumba iwanye enga kolimo Tatu enda bane Wapu enda nende enga kolimo Wapu enda nenda Zambi wanye enga kolimo Zambi wanye Zambi wanye enga kolimo Wayo lela Wayo zambi amoyo Iyo lela Iyo Wayo, yo lela, yo Zambia moyo we. Yo lela, yo Zambia moyo. Nasha tuimba tugadi ni bionso, toa kalomba gudi Zambia moyo we. Yo lela, yo Zambia moyo. Nasha tuimba tugadi ni bukalenga, toa kalomba gudi Zambia moyo we. Yo lela, yo Zambia moyo. Musungami wa bishima. Chilombo lombo la bantu Yo lela yo Zambia moyo Musungula kujizambi tatu chilombo lombo la bantu Yo lela yo Zambia moyo Musungula kujizambi tatu chilombo lombo la bantu Yo lela yo Zambia moyo Musungula kujizambi tatu chilombo akwila bantu Yo lela yo Zambi wanye, Zambi wanye, ngakoli moyo. Zambi wanye, Zambi wanye, ngakoli moyo. Tatu endabane, Shada iwanye, ngakoli moyo. Zambi wanye, Kalema wanye, ngakoli moyo. Tatu endabane, Zambi wanye, ngakoli moyo. Merci, merci, merci.